Il faut toyeba bien, musicien na scène na biso ya Congo, mpona koconfirme ke aza grand musicien, aza grand compositeur, ezala na premier album te, peut-être deuxième, mais mingimingi ezala confirmation ya troisième. Na te soki okomprendre place wana. Non, avancez, avancez. Voilà, parce que peut-être nani, Fabregas asalaki yango, azali na bachant déjà ezalaki réservé banda kala mpo abimisa carrière na ye solo. Ezalaki déjà réservé. Ntango abimi na marché, asali forme oyo alingaki te, forme esimbi te, akei na baforme mosusu. Yango moni ke alasalaki tous les deux albums na année moko mpe ecartonnaki wana. Donc eza bakambo eza exceptionnel. Ferre Gola, oui. Tokangi parenthèse, ozongi mama Ferre Gola. Voilà. Ferre Gola, oui, azali leader, akomaka na ye, mais tokoki jamais konier ke majorité ya bachanteur ya congolais basombaka batexte. Majorité basombaka batexte. Alors akosomba texte, so aza mayele na ye, akoki mosusu kosala quelques modifications na kati wana, esala bien. Mpo mingi basombaka texte. Na kala ezalaki mwa différent, parce que na kala ezalaki kaka kosombi lettre pamba, otangi yango, créer mélodie na yo, créer biloko na yo. Après bandi kochange te, moto apesa yo na texte na mélodie. Après komi ke moto apesi texte na mélodie, yo moko modifie yango. Donc makambo ekomi ebele ebele. Ferre Gola, c'est tout à fait normal, asali asali dynastie ya liboso, 90% ou soit plus ye moko. Toyoki mingi voix na ye, mingi voix na ye oyo aye na featuring. Bon, so ezali neti azalaki da koprojecte ke non, ngai na vie nanga ifo asala ye mosusu album mobimba, ifo eza plus ou moins 30 à 40 chants. Eza idée na ye, aprojecte yango, aréussi peut-être 15 to 16, mais na posa ya réussite akocourir na bamoyen mosusu oyo ekozala peut-être featuring. Non, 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 par là Ferre Gola atiaki nombre ya bachanson te. Ferre Gola asalaki, afongolaki baporte, abi bandeko nyonso bayembaka, oyo ayebi ke ayembaka bien akoya. Babeti featuring, entre autres vous, bandeko ya bawingi bayaki, bandeko ya Quartier Latin, bandeko mosusu eto eto oyo bayembaka kaka. Donc ye moko azalaki sûr na ye, okoya na chanson nota mosusu ekenda boye, ekenda boye. Tama Ferre Gola akoimpose voix, abakisi mayele na ye, sauce elambami kitoko. Mais sikokanisi nyonso tu Ferre Gola asalaka yango par rapport ya ndenge otolo, est ce que nyonso tu Ferre Gola asalaka yango? Tomona Ferre Gola, parce que Ferre Gola nde motu azali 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 ye initiateur. Oui, initiateur ya idée. C'est Ferre Gola. C'est ça, initiateur ya idée, mais oza sûr que na nsima ne bato bazali te? Bazali certes, baoza, mais tomona Ferre Gola. C'est ça. Azalaki na idée. C'est ça. Donc mpe aza na baidée ya bien, parce que ndenge nauti olobaka kaka ke aprojecte, nga aza na mposa nasala ye mosusu volume 1, volume 2 na volume 3, aprojecte, mais dans limite ke aza bachant nyonso to eza déjà programmé 20 to 30 chants oyo ekoki koalimenter 2 to 3 volume wana. Akozala ye mosusu na volume mobimba complet ye moko, na mosusu akozala yango mwa ndambo ndambo. Amoi par rapport ya facteur temps, bata ndenge ezokendele, eke mabe na risque asala 2 ans to 3 ans, album ebimi na marché te, ekomi mwa moke compliqué. Alors nabimisa oyo ya ngai et puis nafongola baporte, bato nyonso to baya bacontribue, ne fût-ce que 10 to 12 chansons ekoka na volume oyo naza yango mposa ebima na marché. Donc partie mwa moke négatif ya featuring nde oyo nauti koloba awa nde yango oyo. Donc Ferre Gola arecouraki, arecourir derrière bandeko na ye po asenga aide oyo na chanson na obeta po tosunga dynastie. Nde makanisi nango ezali. Te, peut-être oui, peut-être non. Nandimi te ke eza kaka ke Ferre Gola alalamuki ke boya bosala dynastie. Non, ntango mosusu aza mpe na idée na ye ke nasala yango su 90% nga moko, 10% nde ezala collaboration comme les autres si oyo basalaka yango. Mais ya moyen mosusu facteur temps, parce que Ferre auti prison déjà, ezali déjà manque à gagner mpo outi prison, okangami, tout ça, malgré album ezali kocirculer, tout ça, mais yo moko oza te. Musique ya Congo etambolaka na ye moko leader, il faut ozala sur place. Moni, bon, sur place ezalaka te na kati ya Congo, ata mpe libanda. Na kala ezala mingi France, ezala mingi nganda, ezala mingi France. Oza na France, album ebi, oza na France, bato na Victoire bateki, tout ça, oza toujours opesa bango moral. Mais lelo koma mwa moke compliqué. Album ebimi, il faut ozala libre, il faut s'exprimer, il faut leka ba presse en ligne, il faut ça, mambo ebele ebele ebele, promotion physique, il faut ozala wana. Awa na prison oza limité, ata oza promotion, eza toujours na balimitation. So Ferre oyo azwaki temps ebele na kati ya prison, eza jete peut-être aperdaki mwa vitesse ya idée azalaki nango to ya essence azali nango ke dynastie fo abeta volume 1 ano, volume 2 mosusu na décembre, po ebima 2 to 3 na mbala moko. Nasala exception, peut-être volume 1, volume 2, volume 3 ebima na espace ya 2 ans, mais esimbaki te. Alors mpona koperdre temps te na vitesse ya temps ya album ndenge ezobima na marché, peut-être eza manière oyo acourir na bandeko na ye. Eza mabe te, mais na forme toloba de forme, na forme négative ekozala mpe mosusu mabe. Très bien, très bien. Lelo Dynastie na marché, tosoki ndenge yo moko ozoconsommer ndenge, est ce que ozwi temps ya koyoka ndenge tomeisana po na commune nyonso ya ville de Kinshasa, bar ezali, résultat eyokana na bar? Comment ozosentir Dynastie par rapport à d'autres album ebimaki liboso ya Dynastie, neti ba oyo nani ya Fally Ipupa, Formule 7 ya Fally Ipupa, neti ya bandeko mosusu kutu bafabrikas na ota obimisa oyo ayipa album? Comment ozoyoka Dynastie na marché, surtout volume 2 tozolobela vraiment? Bon, vraiment merci beaucoup. 2 jours, 2 jours oyo esali, c'est tout à fait normal. Epanza na mbala moko te, se propager mbala moko te na babar, mpona nakoki eloko moko boye oyo ezali ya mosusu, eza partie négative oyo eza bamanque à peut-être na baartiste na biso congolais, mingimingi baconsommateur congolais ou bien te résident na Congo, basombaka vraiment baalbum boye te neti bato mosusu basombaka forme virtuelle, donc forme internet. Basombaka mingi te, peut-être bazelaka album ebimi, bandi kocircule, pesanga flash, DJ moko aye na flash na ye, otieli champ, aye na carte de mémoire, otieli champ, tout ça. Yango mosusu mpe ezwaka mwa moke ntan badiembo ebele, elia mosusu une semaine, 2 semaines, 3 semaines, voire même un mois mpo ebanda kocircule na babar. Mais baoyo bazali mosusu actualisé, omoni, badi baza actualisé, ntango album ebi, mbala moko basombi, baconsommer yango, batie na babar, omona mbala moko bandi koyokana. Donc jour ebimaki, tozali temps koyoka yango biso na pokwa, toyoki quelque chose ezalaki oyo, tolobi: "Ah, mais ayeba biso barumba ya kala." Yango tozoluka, parce que rumba déjà bendaki koperdre tia mwa rythme. Baye na barumba, donc basystème ya kala mpo liboso na nde koignore aye mpe Ferre Gola, babiloko ya kala kala. Ntango navandi na raison abi te, amayele, amayele, parce que rumba na biso nde perdaki sens. Oui, normalement, normalement, essence na marché. Napesa bagaulois raison, babi Fally ozosala eloko te na rumba, abungisi rumba, aza trop minde. Non, baloba te yasa eloko te te, parce que mokili mpe etambola mpe na actualité, etambola mpe na actualisation. Donc peut-être fallait akende na modèle ya actualisation, na actualiser rumba na biso. Omoni, toza na système kaka te ya baannée 80, baannée 70. Omoni, na actualiser yango, yango ayi na baforme na ye, barumba ya ye, ya système na ye oyo mpe ezocartonner. Soki ezalaki mabe, ndenge ecartonner te, eya te ke ebebi to abebisi rumba te, abebisi rumba te, mais rumba yango koperdre essence nango, existence nango. Ferre Gola, toboya yango ti Fally aza grand star, Ferre Gola aza grand star, toboya yango ti, mais baza mwa différence ya mike mike, parce que Fally aza mingi world. Omoni, alingaka mingi kotravailler bastyle mingi ya européen, américain, tout ça, asala mwa bamixage. Ferre aza mingi local te, po eloko wana eza mabe makasi to utiliser mot local. Ferre arecourant mingi na rythme ya biso bacongolais, kobatela culture to te kobatela existence ya musique congolaise. Yango moni ke na album oyo ayi na barumba ya makasi oyo eza kitoko makasi, mélodie kitoko, mais arecourir mwa moke na baannée uti koleka po epesa yango lisusu mpifo. Voilà, très bien, très bien.